Émission à vis sur la cuisine de Tantine Marla, biscagne sur vos amis, bambo te bélé, batunions, bozé bélé, y a Belgique, y a Londres, y a France, y a Kinshasa, y a Angleterre, y a bisuke bélé. Donc, boleke bélé, bambo kakusu koutou, et comme na okima, y a Hollande, Allemagne, bozé bélé. Donc, en zamba pambola bino. Biscanio sobozwami, tantin mala, yeo azongi, bamsusu babenga bamone su tantin mala te, bamsu na kutene na bamope na nzela, na ipsa ipno na baki, place na zaaki di boso, éclairage, bande ko zala vraiment bien te, na asio bino moko, bo ando la daba video, me bo na asio, bo ando mo na vraiment, vraiment, clair te, na ba video yango, me, psiko yo, to changer décor, donc na asio quand même ça va, vous en a facilité à Rolanda vraiment bah émission étape penza étape nyonso il y a bah recette na biso zamba pambola bino lelo na eli bino ngombe donc ngombe na biso po ezalaki pe na ndeko moko amona ki recette a taba mais ezalaki quand même na confusion azo tout na ngaso ki ndenge na lamba ki taba ndenge balamba rapé ngombe bon ezan dengue mon côté yango na e quand même la vidéo pour na ba oyo ba e ba raté dengue nini ya kolamba mais bon kolamba na e nango na modèle ya tantine Marla bumeka bo sepela po ebele bazo benga ba améliorer kolamba grâce ya ba émission oyo donc nzamba pambola bino pona kosala ngombe na biso ya lelo tozala besoin ya ngombe yango moko na sio bomoni awa place tozomi babenga yango babui tozala pe na besoin ya tomate bomoni huile bomoni épice ya viande ya ngoyo bomoni végéta pona ba oyo bazotuna ngai mingi pona végéta bato ya France bato ya Allemagne en tout cas nayebi te soki kuna végéta etekamaka wapi mais nayebi ke biso awa na Bruxelles ezalaka na abattoir donc na Clemenceau en tout cas nayebi te peut-être à part place bozali na bamboka bozwami naza sioso boke na bamagasin peut-être ya ba polonais bokoki kokuta ou bamagasin ya bandibu place baoteka ba épice en tout cas bon luka bo se renseigner naza sur quand même que boko trouver yango kuna végéta yango yo toza na besoin matungulu toza na besoin ya céleri toza pe na besoin ya muscade na biso naza sur nyonso yango wana pe mai tozara toujours na besoin ya mai pour tolamba toko banda préparation na biso donc matungulu yango déjà na kataki pona o gagner temps matungulu na ndambu ya céleri faut pas ko tie belé pour ko tie belé yo moko o mona biloko no ko changer goût oyo eza vraiment kaka tige moko ndambu na kati na ndambu ya matungulu mais matungulu ko kota na mobimba eza problème té touché Nazui pe o ezali épice na biso ya viande bo meka en tout cas naza sur ba oyo baza ko benga ba sepeli déjà donc po bango moko ba monique bazo témoigner bazo loba ke façon na bango ya kolamba échanger nikolo ya kolanda ba vidéo oyo bo meka kaka naza sur bino moko boko zo ba résultat pe boko sepela donc nazo tchabo po na mesure bon pona ba ba holanda nga des fois na landara nga ba mesure te mais pona muto o kaka zo sala po a se tromper te donc ngombe ndenge ezali awa eza plus eza donc koza eza ba 1 kilo et demi ya ngombe donc na tie boye na bakisi quand même na boye manevre nga na misana kaka kosopa mbala moko na mesana osa ba calcul na misu mais bon problème ezate lokwa tozolakisa bon na tie 2 cuillères ya épice ya viande donc bomoni a toute
viande. Donc là ici musuninyonso okosa na ngona taba okosa na na ngombe okosa na ngulu donc musuninyonso ndenge yo lingeli ata même na bato basala la net bakamundele okoki kozo yango pe otiango na kamundele na o mabete vegeta na biso yango yo pona oyo na na sale la vegeta te première fois ko sale la vegeta il faut ko sale attention po ezala na mungwa ebele donc na tie cuillère à liboso ya café na baxi penda donc presque deux donc bobo ça na teke musuni na biso ezali 1 kilo et demi donc na za sur pour na boye na suki na no awa so ki pe ozali na na feuille de laurier au kocha muscade na bosa na ki donc muscade na biso pe. Bon, muscade na ochango ka boy po na lutu manœuvre. Donc na che boy oyo, ezo na ngoka mesure ya ndambu ya cuillère ya café. Na za se onyo so c'est bon. Kaka ndenge na za kola ki sabino na zolo bake. À chaque fois o che biloko, o kokai pe ko cha mungwa. Mais nga na préférera toujours ko cha ou végéta ou ba kib na biso to bengaka ba bouillon. Pour la nini, parce que ba bouillon, ils ont même la yo, na gou, na mungwa. Soro che mungwa ya pamba biloko no eza kaka na mungwa. Oui, to ebi ke mungwa pe memara gou. Mais, ba cube quand même memara un peu plus. Donc, les kaka quand même moins mungwa na gou. Soke o che boy, ko bangate, ba lola biloko na yo. Ko bangate. Ba lola biloko na yo, pour la nini, po biloko na yo, ekota. Déjà ba gou avant que ndena monte au baloli potango ko banda kotoka ba gou esuke la kaka na niveau ya dikolote ba gou e kote la déjà ata même na misunyo eza na se e banda déjà kotoka na gou yango mona ko mona mutu mzusu kotoki sakaka musuni ya pamba oyoki musuni ya kotoki sa gou on dirait ba si bache tomate donc yango yo to ko mema yango sikoyo na moto. Pour na bato ba ebaka ko gérer vraiment misunité na moto ko luka o tchemba la moko mai poza la surprise mais neti nga bo na otchana nga maite na ko bando gérer na tala ndenge ko banda ko e banda ko kitisa e bando bimisa ba makila ezo bende za prende na ko ki ko ba ki sa mai ou boye pe o ko chaka mai mukie. Okocha mai mukie pona biloko na yo. Bon, toko mema yango sikoyo na moto. Ezo kipe na ngote, okocha mata meme na moto ya makasi, c'est pas un problème. Ah moto nga na che moto, ti na suka. Mais na ko banda ko gérer biloko na ngai. Alors bien, soki yo moni ke okokoka ko gérer biloko te, vo mendengo sali boye obakisi mai. Pozi ki sa biloko te. Mais soko ebi ke de temps en temps bando bo ke na ngomiso, okoki otchana obozo ya kotana olanda ka evolution ya biloko na. To kutani na etape ya mbala ya sima. To tike wana ni na biso yango, musuni na biso yango wana so butali, bo moni bien ke za na mai ma. Ngana baksen na nga maite. Na baksen maite kaka ndenge na ebisaki bino ke na tiki yango bongo ngana ko cha maite me na kobanda ko gere yango po ezika te. Na baksen maite me so botali bien bomona ke eza nanu na mai. Me musuni na biso lokola nanu elembi te. Eza na omwa makasi. Donc, tutika na ntotala ti tango ekolemba nde sikoyo. Tokoki kosala oyo ezali sauce na biso. Voilà biloko na biso yango oyo musuni na biso yango elembi ngombe na biso yango oyo ekomi prêt ya ke tokende kosalela yango sauce. Epa na nga awa esali ba 45 minutes na moto po kaka elemba. Mais yo kokozala na moto ya makasi koleka ngai
Il y a 30 minutes. Mais si tu parles de la moto, il y a ma cassité, il y a une heure, 1h30. Ils ont dépendre. Mais avant, il y a ça, la sauce. Donc, avant ça, sauce tomate, il faut qu'on assure que Moussouni Nayo et ça yako lemba. Kosa la précédé yako sa la sauce. Soki Moussouni Nayo nan lembi te po wana Moussouni koza la pe goûte. En plus, yoko banda ko panzana, yoko banda ko sauté. Bama fouta, yoko banda ko panzana batou na binamba po Moussouni za yako lemba te. En tout cas, vaut mieux ko luka Moussouni Nayo et lemba. Avant ya kosa la sauce. Nga na za na habitude ya kosa le la mingi ezali tomate pelé. En tout cas, na préférer ka pelé. Soki po lingi ba tomate ambuma, kaka yo, mais tomate concentrée en tout cas ngai na sepela la ngote. Oh na tumbola ba tuna lo barizara lo kwa ba sauce akala. Donc na préférer ka vraiment tomate pelé. Jo tomate pelé na biso. Déjà, on a tchaki ma fouta. Je préfère que tu aies un peu et mi belle là. Pour la moto, on a bangaka. Peut-être cuisine naé. Et beba, ils ont ma tâche. Ils ont ma fouta panzana. Na ba sauce. Au coquille aux oies. Neti na sali boye, donc naza kobakisa. Naza kobakisa moto. Ndenge nazo bakisa moto na ebike, tomate ekoki kobanda même ko sauté. Yo banda ko tokati, yo banda même ko sauté. Wana siko soko monike, o tche tomate na moto, olingo sala sauce. O monike, tomate komi ko sauté, vaut mieux ko zwa. Tomate ou aux yeux moufignoko au tcheboué na kikalong au tche na kikalong aux yeux de temps en temps au fungoli au baloli ou en au moins cuisine na yo eko bébate donc pour na conseil car pour na éviter ba ma fouta na cuisine bon tout ce que la casse tomate na biso et bela bon denga na tchango bon na roti kate ke na kei na komanda ko balola ko balola ko balola ti tomate penda et ko bela ke buya mbeso esili nde après na ko ya ko chapona ndeko pa ebisa kinga lo bena nga tantin mar la yolo ba kara to ko sala sauce tomate ko sala sauce tomate sauce ba biso ba o peto ebi na biso pete tango lo ba neti ba sauce tomate wana to zaba na poto des fois et embrouya ka biso sauce tomate on a la lobela ka eza yangolo ngai lokwa na chaki deja matungulu na kati ya ngombe na boyi na ngai kubakisa matungulu bisusu me na koki pe awa avant na cha tomate na chena no matungulu aprende na eko cha tomate ti sauce beli soki na bandi ko balola yango ensemble tango ko bela donc na ti sauce na nga et belle donc sauce tomate et sauce tomate yango pour n'en de quoi poser une question ya sauce tomate toza pour surveiller car sauce na biso défend et belle na biso yango donc c'est bon bama ignon so pour n'a pas koye baso qui tomate na yo et belle sauvi déjà bama ignon so ezalaka na tomate pelé et kauki donc wana il a dit que c'est bon tomate na yo ebeli pona ba oba e ba rate ndenge nini ya koye ba soki tomate ebeli donc yango yo c'est bon koko tia yango sikoyo toko ki kucha pe ngai na meka il faut oza toujours na habitude ya romeka musuni soki osili siko toki sa yango e soki e toki bon soki lembi ndenga koloba linga la passe il faut après kotokisa après avoir kotokisa musuni nayo il faut toujours komeka pona nini pona koyeba soki mungwa eza ya koleka ou mungwa ekokite soki oki ke ekokite il faut koluka kobakisa comme ça sauce nayo kozana mungwa mais soki oyoki ke
Mungu ezali. Oyo ki pena ke mungu ezo yo kana. Paske tango go bak sa mai, mwa ekilibre ko zala. Soko yo ki ezali, ko baki sa li susute. Soko yo baki si, ye bako se retrouve na biloko, ele ka mungu. Donc, eza makaya bute. Donc, naza sir quand même, boyoki. Mengayi, na mekayi biloko na ngayi, na okaye ke mungu e kangaki te, na baki si, uyer moko ya bouillon ya poulet. Donc na cheboué na baloli na nga vraiment te mais na bouger ngo kaka na baksa mai na zuka ka kopo na nga ona chila ki tomate yango nde na cheli mai po ba tomate wana na kongola ba tomate wana. Donc en tout cas ngai na ko baksa ngai ba mai belete na za posa ya il y a bisous tout bandeau bien à calatang tous les bas amiqués elou belou donc na na posa ya ma ya calamute na bisous nangai on a tiki nanga ka aboy na za posa sauce ebelete mais soki yo lingi quand même sauce ezala ebele au coco bak sa mai neti bisous ko soko roli na loso faut sauce il faut ezala donc au coco bak sa mai mais mai ko bakisa te ke mai le kamusuni na ebele. Pour ceux qui m'aiment et qui m'ont souligné belé, voilà, yo moko na si rozo mona déjà. On s'est retrouvé na nini. Donc il faut le kaka équilibre dans la maille et les kapenda m'souni penda te na ebelé. Et pour ça na mais les katé. Ben nga la préféré na nga boy. Bon, au que oti kata boy kaka pendant ata 10 minutes après na yo surveiller na landi mouvement donc ce qui c'est bon. Il a accès que bloc on a engagé Béli. Angoyo et Béli, donc binomoko pour monaki, dengue, tobanda ki ti, to comme on a niveau à cause du résultat ou. Donc Eza pas cité na kusala, ce qui olandi ba étape. Donc dengue ka tobanda kusala, yo pose ka résultat ou. Et koki ko liama na loso fufu semole kwanga makemba nyoso lituma ntuka malemba pourquoi pas donc mapa ndenge nyoso ni ba soupe ba liama ba manyoko ndenge ezo dépendre na ba guya mutu na mutu ndenga lingeli nzambe ya pambola bino nyoso ba o nyoso. Ma pesa tantine mar la confiance. Ba onion so ba ndima kokoti sa tantine mar na ba cuisine na bino. Nzambe ya pambola bino. Ba leki na nga nyonso. Ba o ba benga kangai. Ba oyo ba koma kolamba kitoko grâce à tantine mar la. En tout cas, nzambe ya pambola bino. Merci po bo ndima ki komeka. Bon mes équipes bozo ba résultat ya malam partout biskani on so bozali nzambe ya pambola bino bo continuer boza décider o pena na mekite o patala kakaka nanu na musika meka na sir quand même o cause wa résultat ya malam po ezaki pena ba misusu ba lobele nga ba bito e baki na biso kolamba na zalanga na nga kolamba mais pendant komo landa cuisine na yo en tout cas na moni ke cuisine na nga échanger. Je me suis dit que je suis un peu depuis Kinshasa. Maintenant, on a commis poto, na bandai ko eba te biloko a poto ndenge nini ya kolamba elango po awa ba pondo okuta ngweza congelé okuta ba biloko compliqué. Mais tolanda cuisine banana banda kolanda cuisine na yo en tout cas na zwa vraiment à lire ya ndenge olamba la biloko yo tokuti awa nzamba pambola bino bisika nyonso bozwami. Bolanda ezan a kolamba tantine mala zaka na kolamba ya pamba te azape na ba matea batebele pe baoza la beni na yango pour na poto awa toza na ba probleme ebele bolanda rape matea boko za la desute boko za la beni boko kola boko eba pe ndenge ya kozalela même na kati ya ba mabala nzambe ya pambola bino nyonso tokutali na mbala ya sima po na ba oyo nyonso basenga kinga ba recette malembe na kotchela bino yango po tantine mala
asi ya zongi. Kimi ya nkolo Yesu. Eza la nabanda kuna bino nyoso. Tukutani na mbale ya sima. Chao.